bonjour, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ça va dépendre de l'heure que vous allez nous suivre partout dans le monde. Les Congolais, je vous salue. Je vous salue, salue, salue. Voilà, aujourd'hui, cette vidéo, cette analyse du jour qui va concerner comment vivre avec ses revenus, comment vivre en Europe avec ses revenus de tes business qui sont en Afrique. Comment tu peux vivre ici en Europe avec les revenus des business que tu fais en Afrique sans que tu puisses te déplacer. Je vais essayer de vous expliquer ce que moi j'ai fait, ce que beaucoup de gens que je connais aussi font pour vivre ici en Europe aisément avec les revenus de tes business qui sont restés au Congo. Voilà, parce que il y a beaucoup de gens, certaines personnes, quand tu leur dis que tu peux vivre ici en Europe sans travailler, mais tu as tes business en Afrique, mais tu vis ici, chaque fin du mois, tu as l'argent. Beaucoup de gens ne comprennent pas ça. Et beaucoup de gens aussi disent « Oh, j'ai peur de l'avion, tout le temps monter dans des avions, aller vérifier, aller chercher cet argent-là, et voilà. Et puis je perds, je ne sais pas quoi là, de partir tout le temps en Afrique. J'ai peur de prendre l'avion. » Beaucoup de gens disent ça. Alors, je vais vous donner un petit secret. Comment vivre avec cet argent de tes business, des revenus de tes business qui sont en Afrique et toi tu vis en Europe et tu ne veux pas te déplacer, tu ne pourras pas te déplacer tout le temps. Alors, je vais essayer de vous expliquer ça. Voilà. Bonjour, bande konangai. Ofandi awana poto, mais au bandi tu commences à avoir un hard-ball de sortir chaque matin à 6h, 5h pour aller travailler. Mais au kangisi mbongo na yo moko, je vais faire un petit business, en Afrique, au Congo, dans mon pays. Au kangisi mbongo na yo papa, na lembi na nga kosala, j'ai komi ko pusana, ko lamkaka ba 5 euros na ko kangote, na sala moi business nanga en Afrique, une bonne idée. Voilà, au kangisi mbongo na yo osombi, na opesa ka exemple, na lobi te ke mutu fo sombango. Na pesi exemple parce que mboka na biso ndenge toyebi ezali non exploité Congo, ezali non exploité. Donc nyonso oki ko sala efulu kaka nango. Ça dépend kaka na organisation. Voilà, ça dépend na organisation. Na yo nyonso mtoki sala na Congo efulu kaka nango. Mbongo wana ba taxe pe ya malonge ezala te ki okofuta ba taxe ndenge ya poto. Donc si tu veux créer tes business, c'est bien si tu es un Africain, tu es un Congolais, c'est bien de les faire au pays, mes amis. Alors, je vais donner un petit exemple. Au Monique, je n'en ai déjà fait trop, j'ai comme poussana, nazo ko kaisusu na koma na ba difficulté ko la mukaba 5h ko kende ba job ko 6 job ko kende na job mususu. Je vais créer un petit business dans mon pays o ko banda ko compléter peut-être musala nanga moko na tikali nango ole na zala musala mibale. Mes amis, c'est possible que vous awa, mais vous gagnez revenu na yo Afrique, vous liango awa, sans que vous passez par MoneyGram, sans que vous passez par Western Union, sans que vous passez par je ne sais pas quelle agence, au bazo kabiso, ba taxe et belé, sans que vous déplacez au Kenya en Afrique. Je vais vous donner ce petit secret maintenant. Au Kangisi Mwambo Monayo, ok en Afrique. Au Kangisi Mwambo Monayo, par exemple, au Sombi, par exemple, na loba moteur ya chambre froide. Osombi des moteur moko ya chambre froide awa otia mona conteneur et kiti na Afrique yope okiti ok na Afrique. Ok na Congo. Oluki moi place na ya emplacement na ya bien na bazando nde za la kapenza bien na bazando na bawenze wana ya bandale ya kitambo bawenze kaka toyebi ka oyezalaka na Kishasa to na zando ya munene to na Gambela kaka ndenge olingi. Oluki moi emplacement na ya bien ba placer yo chambre froide na yo wana. Alors, là ba placer yo chambre froide wana, o engager mutu o aza lokola gérant pour na ko géraka ba entrer na ba sortie. Ya ba biloko abatu oyo bazo futa loyer na kati ya chambre froide na yo. Eza exemple na pesi. Oki ko zala pe ozui bas ba mama bazo lambelo mikate. Oki ko somba pe de voiture sa elo ba taxi. Oki ko sali sa pe bilanga. Oki sa bilanga bazo tekela ko ba pondu ba tekela ba manioc. Oki ko sala ko tonga ba mwanda ko na mike otie ba locataire. Donc ça dépend na pesi de exemple la chambre froide. Eza exemple na pesi. Voilà. Papa installer chambre froide et bandi ko fonctionner.
Les rebandi ko fonctionner, tu es obligé, ozonga poza na musala koto yo, ok, kako ko installer business na yo, mais il faut ozonga na poto parce que ovanda na poto, ovanda na poto. O engagé gérant oya kobanda ko gérer le biloko wana. Voilà, et loko a liboso il faut ça la ndekonanga. Il faut fongola compte na banque. À partir de kin. O fongoli compte na yo na banque. Na compte wana il faut tia 2 personnes. Kombo na yo na kombo ya mutu. Oyo akobanda, il faut d'abord il faut na 2 gérants. Gérant oyo azali ko gérer chambre froide. Ba chambre froide na yo. Na poko alere asangisi mbongo, il faut na mutu mususu oyo ayaka kozwa mbongo wana. Na zo kisabino par rapport à expérience. Ongana zanango. Parce que expérience yaka après koko ya plusieurs fois aux expérience. Ozana des gérants. Ozala jamais na gérant moko. Ozana gérant oyo azako gérant ba bien na yo, oyo simba kambongo lelo ba ko pesa mbongo. Deuxième personne azali penza confident na yo oyo ayaka siko na pokwa kozwa mbongo epa ya mutu wana amemi yango na banque. Donc on met ton argent dans les comptes, ton compte bancaire ya Kinshasa. Et puis conseil na pesa kabatu mingi il faut la banque oyo ezali banque populaire. Ba memao na barua banque te, ba memao na ba big banque te, ba memao soki na ba soki nini banque te. Kende na banque oyo ezali banque pour tout le monde. Parce que bazalaka soki to komi na Afrique, batu ya Congo bazalaka biso on dirait biso tozala to komi ba millionnaire, tozala batu ya mbongo, il faut zalaka na compte moko na compte place ba ministre batiaka te. Ndenge na lobaki na video ya liboso avant oyo parce que biso tolinga kolakisa bango ke to bonga déjà. Omona bazo biso kokende na Procredit o to koma ko benga Equity Bank. Equity Bank, pardon. Kokende na bakoye biso kokende na Procredit nga basala na bongo. Kokende na Procredit eza banque ya babola. Il faut kokende na banque wana oyo ya populaire, banque ya tout le monde. OK na Procredit o to koma benga Equity Bank. OK ko fongola compte. Lelo monike ba activité bandi ko marché avant ozonga ndeko. Soko lingi ko beta ba va et vient te. On a zo pesa yo eza expérience. Eza eloko e kotindo ko banda ko lia mbongo na yo awa sans que on se déplacer. Donc o tie gérant moko a gérer kabiloko na yo. O fongoli compte na banque. Compte wana tia yango na kombo ya 2 personnes. Ya yo moko titulaire na ya mutu aza na droit ya kokendaka kotia mbongo na yo na kati ya compte. Donc akoki kotia akoki pe ko retirer. Opesi par exemple montant moko boya moki akoki retirer par exemple salaire ya batu oyo ba travail ka baza par exemple 2-3 personnes akoki retirer par exemple $200 $300 kaka. OK. Bon ba pesa ka limite na banki. Okipe ko loba mutu akobanda na tie lokola azana droit osimba mbongo na compte nanga ye akoki kozwa mbongo par exemple nyoso. Biloko wana ko sala kango jamais. Otie montant moko boy oyo akoki ko retirer par exemple mutu moko azo sala epa na yo aza malade il faut ba kende na hôpital po ebi batu yakini bazala bongo il faut kaka yo memi charge na bango nyoso. Oyebi ba bimisaka par exemple azana droit kubimisa par exemple 300 kaka na kati ya compte wana par mois azana droit kubimisa mbongo ebeleti. Donc otie kombo na yo, otie kombo ya mutu oyo aza gérant akobanda ko mema mbongo na ona compte. Deuxième chose il faut ça là après ko fongola compte wana. O salisi demande ya visa carte. O salisi anani ya visa ya ngolo ya Congo. O salisi demande ya visa carte. Visa carte ça la 2 semaines pour ba livrer mutu yango po ipare ba sala kango na poto. O salisi visa carte. Na visa carte wana batie kombo na yo. Alors, mutu wana akobanda kokendaka kozwa mbongo na dépôt amemi yango na compte na yo chaque soir. OK, ça la chaque jour ou bien chaque 2 jours. Voilà. Ou que ça la chaque jour ou bien chaque 2 jours. Au fongoli compte dollar. Parce que na Congo, on a la possibilité à fongola compte euro, compte dollar et compte franc congolais.
yo fongoli compte na yo compte dollar. Voilà, ozo obligé fongola compte euro te. Parce que kotinda ye fa changer ka bambongo ebele. Oye fongoli ka compte dollar. Donc à retirer azui bambongo batu bapesi a changer ngo kuna kaka na marché na dollar ake abwake yo na compte. Yo ozui carte visa na yo. Ozongi nango na poto. Carte oyo ya kokende kotia mbongo otikelie mutu oyo pesaki kombo na ye na kati ya compte. Alors compte na yo bandi ko fonctionner. Yo zongi na poto na compte na carte na yo visa. Bande konanga carte visa ya Equity Bank. Oto bande ko benga Pro Credit. Carte visa ya Equity Bank eretiraka mbongo awa na poto. Eretiraka mbongo partout na monde. Carte visa ya Pro Credit bandeko eretiraka mbongo partout na monde. Yo zongi na carte na yo visa. Bango batikali na carte oyo bakenda kotiela yo mbongo na kati ya compte na yo. Ezaloza na ba taxi na yo. Bazozwaka mbongo wana bazokende kotiela yo na kati ya compte na yo. Ezaloza na bilanga na yo. Bazoteka lo ba pondu na yo baki kotiela yo na compte na yo. Ezala osala société na yo ba mama ba fabrikelaka yo, basalelaka yo bakwanga. Lere basisi koteka mutu akenda kotia oyo tiaki kombo no na kati ya compte na yo. Azokenda kotiela yo compte mbongo na kati ya compte. Alors, lere azokenda tia mo na kati ya compte yo à chaque minute awa na poto. Okoki kozwa ka compte no lokola visa carte na yo. Lokola ba visa carte nyoso ya monde. Ok na compte na yo, okotisi na kati ozana ba mot de passe na yo o retirer euro. O retirer euro. Par exemple, ceux qui n'a retiré 500 euros na visa nanga ya Equity Bank ya Congo. Ceux qui n'a retiré na Sparkasse na biso ya Allemagne, n'a retiré 500 euros. Automatiquement, na transfert, na échange, et qu'on lit en 40 à 50 euros. Donc, on retire 500 euros sans qu'on les capare intermédiaire à Moutou. À partir de la banque, on retire 500 euros, bako kata yo dans les 40 euros boé. Na kati ya compte na yo wana. Sans que on les ka epa ya Moutou. Alors, pour vérifier, ba entrer na ba sortie, ya kati ya compte na yo wana ya business no wana osali na Congo. Oza obligé pour ba te bile ba bisanga na lingana sale loko na Congo mama Rosette. Mais kuba na banga ka avion. Na banga ka ba voyage. Ndeko za na besoin ya kubanga ti. Lerka oke ko installer ba biloko no na Congo. Okokipe okobanda ko retirer osalisi ko zonga te sanke ba pesa yo carte visa na yo. Ofongoli compte na Pro Credit, il faut za la compte banque oyo zali ya batu nyonso. Ofongoli compte na yo na Pro Credit, oyo bakoma ko benga na kin Equity Bank. Ofongoli compte na Equity Bank, osengi bango demande pe, osali pe demande ya visa carte. Carte wana ba pesi ya local, opesi mutu oyo opesi confiance akenda kakotiela kayo mbongo. Carte siko visa yo ye nango na poto. Ndeko nanga meme ba periode ya corona okobanda kozwa mbongo na banque awa. Bango bazo travailler kuna yo zuzwa kana mbongo no awa fin du mois olingi ofuta ndako na yo oki ozwi mbongo na yo na compte na yo ya Afrique otiamo na compte na yo oyo bayer na yo azuela ka yo mbongo sans que on de par l'intermédiaire à mutu sans que o voyager au kende na Afrique mutu mususu akoloba na banga kananga ko voyager ya mo na sala ba affaire na kinezate lero ke ko sala ba affaire ko fungola ba affaire na yo yaka na carte na yo visa. Na kopesa ba to conseil carte visa non ça la publicité à Pro Credit mais ezali vraiment fiable. Po ba banque belé na kinto yebi bolala bolamuki boye bakangi. Pro Credit ezali banque ya tout le monde, ya peuple, de peuple nyoso akenda akuna. Ofongoli na yo bank compte na yo otie mutu abando kende ko tie la yo mbongo okipe ko tia pe soko za na confiance na gérant na yo wana. Oyo atelemi na porte ya chambre froide na yo. Okoki ko tia pe kombo na yo. Mengana préféra kana tie kombo gérant oyo azo simba mbongo chaque jour. Akoki ko kende ko tie la mo na banque te. Na tie mutu gérant mutu likolo na ye. Oyo azo ya sikoyo ko sala ye banque ba inventaire na ko zwa ka mbongo ki ko tie la na compte.
Alors, yo awa kobanda kokende ko retirer kaka mbongo na carte na yo ya Procredit ya Visa carte. Oza obligé okenda ko luka mbongo na Afrique te. Soki omoni peut-être siko ya ça ne va pas nde okoki kokende na Afrique. Comme cette période toza na corona, oza obligé kokende na Afrique to kende ko vérifier ba entreprise na yo. Otieka gera azotiela ka yo mbongo, yo ozo vivre no awa mena mbongo no ya Afrique ya business no ya Afrique. À ne pas oublier, on appelle ça comme tout le conseil, qu'on vende jamais na poto sans que vous ayez na musala. Il faut que vous musala moko ko na musala normal. Et ça exemple na pesi po na bateau bazala kana misala mi balé po akokisa mbongo moko boye po ekokele ko futa ba charge na ye. Bande ko nango ko fungola business no na Afrique, mbongo wana bando komela yo awa ozo bakisa na ba mbongo na mbongo no ya musala moko oyo zui po ofuta ka ba facture. Parce que na conseil akabatu jamais ko vendre na poto sans que oza na musala. Parce que les autres ont mon importance na ngote mais lobile ro ke na retraite. So ki oza na mbongo ya retraite te, ndeko nanga okokoma na 80 na 60 na 70 ans, 80 ans okomo o vivre na social na 200. Mais so ki osala ki rente na yo wana, donc pension na yo wana okobanda ekokusunga yo. Yango il faut vraiment ko sala na poto parce que pension wana ezala ekozala toute ta vie. Mais batu oyo bazana besoin ya ko compléter moi salaire na bango na eloko moko na business moko na Afrique. O ngana zalaka na temps okende na Afrique te ndenge nini na osala business na Afrique na zana misala mibale. Tikala na musala moko wana, tikala na moko zwa moko wana tika ngo nanu, lero zana congé kende na Kinshasa, installer moi chambre froide na yo, installer moi bilanga na yo, sala bilanga na yo batekela ko biloko, sala moi société no moko ba mama 10 ba lambela ka yo kwanga, ba kendo tekelo yango, mbongo wana mutu moko sikwazo ya kozwa ngo, azo kendo tielo na compte, yo kaka kende na Procredit ko zonga bongo te. Bato ebele bakenda ka fongoli société azongi makolo maboko na makolo. Lero zongi siko bato na bakenda kesu na ba agence ko tikelo mbongo. Oyoka o batu takinga na moto, o ba iba kinga sac. Mwa eto komiselo mbongo ezate. O agence kangi mbongo no si ekota kikuna. Olio le kana babiloko nyoso wana. Lero yo fongoli kak société na yo. Une petite business na ona ko, un petit business na ona Congo. Kende mbala moko avant ozonga senga carte visa na yo. Ozonga nango awa. Kende mbala moko o fongola compte na yo na Procredit. Mutu wana aza ko gérer biloko na yo. Azo memaka mbongo na yo chaque soir na compte. Azo memaka ngopo soki ba ibiye par exemple ezalaki $30, $50 ekosuwa yo makasite ke oyebisi afandisa mbongo na ndako, afandisa mbongo na ndako, lere koki 1000 oyebisi akende na agence moko boye ba ibiye yango moni ko perdre mbongo ebele. Oya chaque jour bazo ke ndo bwaka lo na compte ata ba ibiye $30 wana ekosuwa penza makasite. C'est pourquoi l'importance ya banque yango wana. Alors azo ke ndo tiela mwa mbongo no wana na kati ya compte azo ke ndako tia chaque jour. Au moins après un mois okomi na mwa somme moko boye. Okyo ko tsape carte visa no awa na kati ya nini ya machine obimisi mwa 100 € na yo osali bakursi na yo. Sans que obenga batu agence songolo pakala. Sans que oleka pa monnaie gramme bali ya yo bali yo na mbongo ya taxe. Et puis bali yo mbongo échange. Et puis risque na ya mutu wana azui 1000 € wana $1000 wana kendo tika mona agence ba okipe ko iba yango. Mais soki azo kendo tia chaque jour $20, chaque jour $10, chaque jour $20. O mona ke ezambongo o ezana ba risque te po e baya ko iba ngo te po to ko boya te na mboka na biso na kini ba miyibi baza ebele. Alors, je conseille à tout le monde, ok ko fungola business na yo, okoki ko zongi no yo fa no na poto calmement. Ozo gérer mbongo na yo. Jour omoni ake ko tielo mbongo te okoyeba. Pourquoi? Parce que kaka na Procredit wana na Equity Bank wana. Lero salisi visa, osengi bango pe demande ya babenga moni oyo. Tic tac, si c'est tic tac. Eza mwa machine na bango muke oyo bapesa ka bato osengi bango mwa machine oyo babenga ngo c'est tic tac je crois na bosa ni kombo na ngo tic tac eza mwa machine ya muke Procredit bapesa kango bapesi yo machine oyo nyoso place ka nini eza pe na mot de passe. Alors place nyoso ozaka na machine okoti na internet okoti na Equity Bank
na Procrédit oko vérifier otie mot de passe na yo compte na yo nyonso ekobima ba opération nyonso ezosalema na compte na yo ekobima bandeko na nga. Donc okozala tous les jours d'information ya opération ezosalema na compte na yo à partir ya poto tiko tak siku tiko tak babenga kango eza mwa appareil eza lokola fongola bapesa kango na Procrédit oyena eloko na yo oyo donc tous les jours ozota l'opération ezoleka na compte na yo tous les jours soki akosaki oki ati kotia $30 lero yo uti musala wana poto kotika na compte na Procrédit o vérifier na machine oyo mwa eloko amuki bapesa kango o vérifier okomona ke non okosinga olobi otiaki $30 awa na moni ki otiaki kaka $10. Donc oza na temps ya ko vérifier biloko nyonso wana. Donc eza possible ndeko nanga ozala na business na Afrique et puis obanda kosala shopping na yo na carte visa oyo ya Congo osala shopping okota na ba shopping na ba magasin nyonso osala no shopping okota nango na internet partout oke kosala shopping. Lero oza na carte visa na yo wana osalisi carte visa osalisi tikotak na bango oyo bakopesa yo mibalo bapesa kango na kin bapesa yo yango visa oyo ezate ki fo ezala na kombo na yo okoza pe na kombo ya ndeko na yo wana soki oza na ta okende kuna te otineli ka basalela yo business yo za batili yo ka mot de passe nango na yango soki na DHL obandi déjà ko utiliser yango awa donc okoki ko vivre na poto oza obligé ko kendaka na Afrique te lobaka pona ba contrôle okokende no chaque année mais pona mbongo po eza batu so mona akendeki na Afrique na vaja papa na bato tuni alobi nasalaki business na Afrique nasalaki business na Congo na kesi ko yo pona na zwa mbongo bandeko nanga quel risque tanano ba business nango po efuta bien ezate pourquoi parce que au futi nano avion au futi nano billet avion po okende kuna ba séjour na yo kuna omono lié sous mbongo ebele. Alors business elinga bongo te yo kaka lere ke ko fongola business na yo osengi tikotak oyo po okotaka na internet otalaka ba opération nyonso koleka na compte na yo osengi bango visa card osengi bango visa card à partir ya visa no carte oyo nde okobanda kosala ba achat nyonso awa na poto obanda kosala ba shopping na yo obanda ko retirer lokola ka carte vert carte bleue ya poto to sombaka visa carte oyo na Congo eza $35 na $35 bapesi yo visa carte esalaka ba 14 jours 10 à 14 jours parce qu'il paraît basalaka ngo na Congo te basala ngo soki na France ofongoli business na yo ndeko nanga kende na Procrédit mema mutu oyo oza na esir akendaka kozwa mbongo place business no esalaka to je sais pas gérant na yo otie kombo na ye na compte oyo fongoli na Congo otie compte na ye otie pe kombo na ye parce que okotikela ye carte babengaka carte locale okotikela ndeko wana akendaka na mir akenda kotiela yo mbongo okokipe eza pe na misusu bakoma kobenga ngo dépôt carte dépôt osalisi ye pe carte dépôt azokendaka kotielaka yo mbongo na carte dépôt wana oza kutu soki ozobanga ozoyeba ye mpenza bien te ozo obligé te kopesa ye carte na yo place mbongo no ezali okika kosalisela ye ka carte dépôt ozwi carte na yo nationale wana na visa na yo okiki kozonga nango na poto ozwi pe na tikotak na yo wana ozongi nango na poto ye osalisi ye carte babengaka yango carte dépôt eza pe lokola bakarte nyonso mais eza carte dépôt ye akendaka na banque batia déjà machine moko wana ya kotia ba dépôt ya mbongo akotisika machine wana apesi code oyo bakopesa ye abandi kokotisela mbongo ezokota na compte na yo soki po lingi po ofuta basalarié po mutu ayebisanga mama bongo siko mpona futa basalarié nanga mbongo obanda okota wapi obanda okende wapi kaka na banque kuna oyebisi bango chaque fin du mois j'ai trois bakomondi bakutu à partir ya trois liboso ezalaki ka 5 personnes j'ai 3 4 personnes to 5 personnes bakobando ya kozwa salaire na bango ozwi kombo ya bandeko wana opesi bango ndeko wa akobanda ozwa ndeko nanga mama Rosette akobanda ko ya kozwa $100 chaque les 5 ou chaque les 30 ya mois
bato wana bakobanda koya na banque bazwi salaire na bango. Donc oza obligé de se déplacer te. Yo nani kaka opération ka yo il faut ça là ya kokita première fois okiti na Congo oke ko sala business na yo. Okiti par exemple na ba chambre froide na yo, ba machine no ya ba chambre froide. Otiango na conteneur ekiti. Et comme na kin yo moko zui avion okiti na kin o installer yango. O installer chambre froide na yo na ebite na wenze nini. Alors otie mutu azokotisaka batu biloko azobimisaka biloko bazofutaka yo ndenge bafutaka wana. Mbongo wana siko ozui mutu abende kotielaka ngo na banque. Opération oyo ya mibale ezali après installation ya chambre froide na yo, ok na Procrédit. O bakongo benga Equity Bank. Ok kofongola compte. Lero fongoli compte wana osengi bango pe bapesa yo carte visa ezalaka $35. Osengi bango bapesa yo Ticotac oyo ezalaka pe ba $35. Osengi bango bapesa yo carte ya dépôt. Carte ya dépôt wana ezalaka pe ba $15 ba $15-30 si je ne me trompe pas. Okofungola pe carte ope bapesa yo carte eza kutu automatique bapesa yo carte ya compte wana local. Alors otie mutu azokendaka na banque ake kozwa mbongo na yo, azokendaka na place business na yo ezali ake kotikela mbongo na banque. Yo ozongi na porto kaka na Ticotac oyo ozongi pe na carte visa na yo. Bandeko nanga okobanda ko retirer mbongo na yo partout dans le monde. Okosala shopping na business no eza na Congo, ozosala shopping na États-Unis, na New York, na France, na Belgique, na Allemagne, ozosala shopping no ndenge olingi na Afrique du Sud, na Cape Town, na partout. Mbongo bango bazo travailler mbongo no ezokota. Salaire na bango bazokendaka na banque bapesi bango. Soki oza na confiance te na mutu akoki kofuta bango, bazokendaka na banque otiki bakombo na bango. Toi tu as les numéros, lero kokota na Ticotac oyo, kuna kokuta ba numéro nyonso ba information nyonso. Soki olingi mutu moko bolongoli na musala eke akende kozwa salaire te obengi bango o expliquer bango. Bakopesa yo pe mutu babengaka conseiller Betroya. Okipe koya na numéro na ya téléphone, bobenga na ye mutu a banque kaka. Donc, pona kosala business na Afrique, bandeko oyo balobaka ke moyen na sala business na Afrique ezate parce que nga naza na tante na salaka à temps plein ici naza na ta kokendaka kuna kokende koluka mbongo kokende kofuta batu kokende ko vérifier okoki ko vérifier finance na yo ya Afrique à partir ya Ticotac oyo moi eloko oyo bapesa kango na Procrédit eza valeur à $35 eza 5 ans ozo gérer yango. Osilisi kofungola pe compte na yo osengi carte visa oyo koya nango. Kobosa na te mutu oyo akenda otielo mbongo faut salisa carte babengaka carte dépôt. Alors na carte dépôt wana nde akobanda okende otiaka mbongo na yo. Aza na droit carte dépôt wana eretiraka mbongo te ekotisaka kaka mbongo. Soki siko oza na confiance na mutu wango nde okoki kosalisa pe carte locale oyo ya ko retirer pe na ba mire na bango na kini kuna. Donc pour faire le business en Afrique et que ozo vivre non na poto mais oza ko enjoy business na yo wana ozo lia mbongo na yo sans que on se déplacer sans que okende na Western Union kotelema na molongo salisa visa carte na yo salisa talking na yo talking babenga kango talking ni Ticotac pardon talking. Osalisi talking na yo yango. Osalisi talking na yo ya Procrédit. Osalisi talking na yo bakolakisa ndenge ya kosalela yango eza $35 5 ans. Osalisi carte visa na yo, osalisi carte dépôt. Carte dépôt wana eza ya mutu akobanda kokende kotielaka yo mbongo. Na pesa bino avantage ya carte dépôt eza nini? Carte dépôt avantage ne eza nini? Chaque jour ou bien chaque fois azana mbongo kokende kobwaka kango na compte na yo. Soki siko ndenge na kini miyibi bazali. So baibiye recette ya journée moko ekosuwa yo makasite. Mais soki olobi ke abombaka mbongo wana akende kotiela par exemple na Western Union. Bande konanga baibiye $1000 $1000 wana
nani a perdre eza yo. Mais soki akendaka chaque jour ko bwakela yo na compte na yo moi 10 euros, moi 20 euros chaque jour na fin du mois oza déjà na mbongo oyo oki ko futela ndako a na poto. Et yo ozo continuer ko sala musala na a. Donc côté finance, côté que o moyen à voyager, mona ke do sala business na Congo ezate parce que naza na muto ko gérer lenga kuna te. Tu peux le faire toi-même, mais si tu makambo mbongo tu bi bande kona biso kuna likambo mbongo bazalaka na makambo ebele. Opesi montako ke dotier la kangai business oyo bimisa par jour par exemple $30. Bokende ya kotier la ma chaque jour $20. Bazui carte de poids na bakendo bwa kelo $20. Oko vérifier yango awa parce que ozana tiko ozana na talking oil. Quand ozana talking oil, ko vérifier tous les jours ce qui va tirer yo mbongo. Oza ce qu'on a carte visa na opo yo moko o vivre o enjoy business no ya Afrique à partir ya awa. Oko beta no 2 ans 3 ans okendate ozo gérer nyoso awa. Mbongo bakoko sote parce que ozo muna ndenge ezokota na ndenge eza kobima. Donc eloka muke nazalaki nango pona batu oyo balobaka moi ni ndenge na lingana ke do investir na Congo mais na banga kananga ba avion komata tous les jours naza na muto gérer mbongo te tala batu akiso kotikile bango commerce bakoli mbongo po bamona ka mbongo na biso ekomi ebele na maboko basimba ngo te muto asimba na ata $100 te ozo ibisa $500 ke do tiro na compte akoyiba ngo kaka akoki koyiba yo ubibo kipe koyiba ye yango. Nani ako perdre eza yo. Mais ceux qui bazo kende kotika chaque jour, moi 10 euros, moi 5 euros, moi $5 tous les jours. Au moins on se retrouve fin du mois, au kokisi mo mbongo moko boye, o zaki na ngona besoin ya kosala ba mwa biloko na yo kosala ba shopping na yo, kofuta banda kofuta ba frais. Ba charge auto zala na ngona poto. Donc business na bamboka na biso ezali très important. Surtout pour na biso ba tovandi awa. Ba possibilité déjà ba banque faciliter biso ba possibilité ya kozala awa mais ozako vivre na mbongo ezo uta na revenu ya ba business no ya Afrique. C'est possible. Surtout ba période ya corona, c'est possible. Ozo lia na yo na mbongo na ezo na ba business no ozo sala na Congo. Bande ko pona ko sala business na Congo na Kinshasa wana, ezate obligé qu'il faut sala ba millions. Ezo ko so même $10 par jour. Eza déjà business. Bande konanga mboka na biso zali na non exploité. Et puis bato bazali kuna boyebi ka difficulté eza na mboka wana. Bazana na possibilité te ya kosala ba business ya mike wana. Bazana possibilité te ya kosala ba business wana ya mike. Mais biso tozalaka na moi 100 mois 200 moko ya réserve awa. OK, o engagé ba mama moko bo sombeli bango manioc. Koyoka na kaka na ba ferme comme ebele na Kinshasa bato bazo fournir bino manioc ou bien bakenda ka bango moko kosomba manioc côté ya ba mpasa kuna ya ba kinkol bakenda ka basombi ba manioc ba 4 5 sacs ya manioc balambela ka kwanga wana oyoka na bato ba supermarché ba boya kate basaidi au moins place o teka kata ba kwanga o tiaka ba étalage ba kwanga na yo wana. To ba maman na bazo selo ba kwa boza na 10 maman 5 basala na tongo 5 basala na poka. Moi j'ai une copine qui fait ça. Elle a même abandonné le travail ici afin na Bruxelles. Abandonna kutu ko sala na poto na kuanga bande konanga. Amemaka mbongo mukaza laki nango, elle a engagé 10 mamans. Elle a engagé 10 mamans. Ba maman na basala ka 5 basala na moi 5 basala na pokwa. Bato ya moi bazo longola ba posto ya ba kwanga wana, ba o ya pokwa bazo lamba kwanga. Et puis ba kwanga wana kaka ba mama wana bazana bato bakenda kopesa bango yango ba ya kozwa ngo ango. Cette femme a abandonné ma misala na biso ya poto. Elle ne travaille plus ici. Elle a sa carte visa, elle a sa token, elle voit tout ce qui se passe dans son compte. Elle gère son compte à partir d'ici. Na ba période ya corona, kaka posa ka business moko boy, yo wana osimbi nzela, okay na kini. Oko kuta na corona kuna machine ya respiration ezate, kuna bazozo wa corona o seriete okufi. Et comme o famille batu balie yo. Oza na carte no token, oza na bezo kende pona kozuluka kozwa mbongo ya business te. Procrédit wana eza lokola wenze mututu akendo tia mbongo ne kuna. Tia mbongo na procrédit. Salisa business na yo, fongola compte na Procrédit, senga token na yo, senga visa na yo, na carte dépôt o bakenda ko bwa kelo na carte na compte na yo.
Ba maman on a pour un salaire na bango, ba les kaka na banque, ba ke ba fouti bango, tu n'es pas obligé d'être à Kinshasa pour gérer tes business, mes amis. Tu n'es pas obligé d'être à Kinshasa pour gérer tes business. Ok, à partir de là, vous gérer en haut. Ba banque comme on a qui. C'est tout banque aux fiable, bande qu'on a le bakango tout le temps. Et ali procrédit. Oh, bazo benga equity bank lelo. Po eza banque ya peuple, eza mutu nyoso. Na ba maman ya ba kwanga ba kedo bomba mbongo na bango kuna. Ok, kotia au fond no continue wana maman moko omoni opesi confiance omoni kaza maman responsable, ye mutu azwaka mbongo wana ba kwanga akedo bwa kelo na compte. Bande konanga après 2 mois 3 mois okomi ko utiliser carte non oyo okomi pe ko futa ndaku okomi pe ko futa ba taxe toza ba frais toza la kanango a. Donc toza to uti na mboka oyo ezana no non exploité. Donc ezana no carrière, ezana no chantier. Okoki ko kende komi ko tsana poto wana obandi pe ko sala na kati ya chantier kuna obandi pe ko potana kuna ndenge batu misusu okozwa mbongo. Malgré aux offres na poto, mais tu vis avec l'argent qui vient de tes business en Afrique. C'est très capital. Donc, c'était juste pour éclaircir bateau balobaka moyen na la business en Afrique exacté musala nangé ko permettre nga tout le temps en Afrique. Tu n'es pas obligé d'aller en Afrique tous les jours. Tu n'es pas obligé de payer ton billet d'avion pour tout le temps pour aller vérifier ba compte na yo, ba mbongo na yo. OK, ika pour la première fois les fongoli business na yo, ne rentrez pas avant ya ko sali sababiloko oyo. O sali si carte visa na yo, o sali token na yo, o tikeli muto yo pesi responsabilité ya compte na yo, o tikeli muto wana carte dépôt. Carte dépôt coûte ça la 5 jours 10 jours et bimi. Ba oyo nde ça la 2 semaines carte visa. Ba bimi selio. Et si li ozongi na yo, obandi ko gérer ba bien à partir de awa. Obandi ko gérer à partir de awa. Net ma copine wana sa copine wana sala kwanga atikela muto akenda kotila yembongo atikela azana droit ya kobimisa au moins par mois au moins $300. Na 300 wana ezali pona kokende ko somba ba manioc mususu pona kokende ba transport ba manioc wana po ekoma na ndaku na ye po ba somba makala pona kolamba ba kwanga wana. Maintenant cette femme a arrêté de travailler en Europe. Biso to kanisa kaka po soki oki mutu ate kosala business en Afrique to tiaka na mutu o aza na mbongo non. Kosala business ezalaka kozala na mbongo te eza koluka mbongo. Donc oki obanda na $100 oki kaka kosali étude de marché eloko nini oki osala na mboko bandeko na mbongo na biso eza na chantier to souffrir awa pamba mbongo na biso eza na chantier et puis business wana ekopekisa yo te ovanda na poto. Je crois vidéo yaki avant je vous ai expliqué comment ko travailler na batu Afrique. Ko lakisa bango te ke yo za riche. Biso sikoyo ezalaka soko tali bien. Ba escroquerie yo basala ka biso na Afrique soko tali biso moko to za ba fautif parce que to kenda ko se présenter le quoi batu mbongo na Afrique. To kenda ko se présenter le quoi ba riche. Alors bandeko na biso na ba yebi déjà muto za riche. Atie déjà na mutu na yeke tu as beaucoup d'argent ici. Mais soki okay o lakisi bango ke na ye ko luka. Kuna via pasi na eko luka awa. Bande kona mbongo eza na mboka na biso wana. Alors, lero ke ko fongola chambre froide na yo wana. Lero ke ko salisa ba société no ya ba kwanga wana. Avec des sacs ya manioc, eko ki ata $200 ete. Okoki ko banda déjà. Eko ki même pas $50. Okoki ko banda déjà ko lambisa ba kwanga. De ba business eza ebele ya mike wana futa kakoleka o to tia na mitu na biso soki mutako sala business na Congo c'est kake ko tonga flat po biso to saka na ba initiative te to linga ka ko sala baninga ba sala déjà ya moni ba flat e koma ebele mutu so akeka ake ko sala flat mutu so ake ko sala flat alors ba flat e koma ebele ba takula la kuna bazate oh ba business ya mike wana eza ebele oyo era rapporta ke bimisa kambongo ba business eza ebele bande konanga. Oko fongola pe malewa no moko boy eza lokwa centre ya malewa à partir de 11h batu babandi ko yakole on pesa bino ba idée na ngai à partir de 11h plan moko eza 1500 loso madesu 1500 fufu moko boule moko fufu na madesu 1500 francs congolais mutu tu akoya na midi de 11h à 16h bazo tokela bango bazo na ngana mona ba biloko wana na ba pays asiatique na Jakarta na monaka mwana mwasi aza milliardaire afongola ba centre wana kaka ya batu bayaka kotoka ba loso na madesu na à partir de 11h 16h
Moins cher, tu es prix moins cher. Comme un milliardaire na minute bande. Vous savez que biloko minene, tous andé na ba initiative. Il y a plein de choses à faire dans notre pays. Et ça dans nos chantiers. Toke na kuna lokola ba boss, toke na lokola ba toke ko luka. To la sabande ko biso ba mona ke toke to yende ko luka. Et ko sunga biso ko sunga pe bango. Parce que na poto mbongo a passé. Oki ko teka malewa na balabala te mais na Congo eza permis.